Bonjour à tous, c'est Zanga Mutu Nabino Gilmas. Mutu yaba vérité, Mutu oya yaka na ba analyse oeza a peu près juste. Nengai. Na pesi bino tumbote bobo za kola nanga Monica Misenga Monique na pesi ombote sika oza en tout cas merci na bino bat boza ko télécharger boza ko partager boza ko liker ba vidéo nanga en tout cas merci à trop bino bat ya sika pe na chaîne en tout cas merci à trop na ndenge bo s'abonner bokozala toujours servi na makambo ya bien makambo ya solo bino bat non bo s'abonner te en tout cas na kosenga na bino en tout cas bo beta eloko wana ya rouge bo cliquer ango po bozala ba membre comme ça makambo nyoso oyo na obanda ko télécharger bozwa ka deja ngo na temps bino moko bomoni ba lukuta oyo komi ko tambola sika na réseaux sociaux mutu neti mimi chikeva ale kana télé yo mutu ya musique obandi ko yana okomi ko yasa na lukuta amemi lukuta moko na tikala ko yo kate na vimu na nga mobimba abi misapenda kombo ya jibe mpiana ke jibe mpiana abimana ni kimenga lukuta ya boye jibe mpiana o mutu ayebi suvere binadama anandimite lukuta ya boye mama biloko bandi koloba ko devie si jete si je otoza na ngwa weza ni kimenga a gagner combat oyo combat ya 10 ans lelo niki a gagner nana kecha pa komi kote lengana verite yango na toza si je na biso eza bongo toka matisika dani fali pupa ye moko fali pupa oza responsable ya makamboyo yaka koloba babwa kisaka ba mapasa te ba mapasa baza ba to ba pesa ka ba bonne chance ba pesa ka nguya ba pesa ke lengi na famille zo makambono na maboko batu oyo bazako distraire yo mingi batu baza pembeni na yo. Lelo tomoni makambo ya bashinwa bakabwani. Bashinwa bakabwani. Tokomi na bashinwa oyo baza loyal, baza fidèle na Karim Mokonzi. Na ba fidèle oyo bakomi komona ete Karim Mokonzi. Ake, abeti poto, abeti gauche. Karim Mokonzi obeti gauche. Kote sije oyo ya fali pupa obeti gauche makasi. Soki ozako lukisa fit. Olingi baye oyemba na fali pupa c'est bon mais na niveau ya boye ekosimba te po fali akokipe yote ndeko nanga fali pupa akokipe yote po aza produit deja ya nini ya maison mususu ya maison ya production ekoki jamais kolinga bosangana naye ekosimba te makambo zako lukisa na kombo ya fali na kombo ya nani ya, na sima ya nana ketchup ekosimba te po match baluki deja si c'est comme neuf. Si c'est comme neuf, si c'est balou qui est comme neuf, batu nyoso baza komona makambu. Surtout, mutu nyoso, mutu tu o ya bota, moi si nyoso bota, azo koprane makambu na facilité. Mutu nyoso bota, azo koprane makambu na facilité. Kaka batu onano babota te, yangonde baza komeka koprane makambu yo te. Bazo koprane yango te. Ba vérité yango ba vérité nyoso ebimye pa sarato la Karim Mokonzi vérité nini oye nango ba live na ya mikoloyo ezo simba lisusu te vérité na kati ezate okomi mutu ya kotomboka ya koswana soki bos osinyaki contrat na nana ketchup kende ko résilier contrat wana po contrat ko simba lisusu te wana nde vérité atake mutu. En tout cas, Karim Mokonzi ozalaki na yo mama YouTubeze. Wana eza makambu ya kala, ba 2018-2019. Mikolo yo na lelo yo kote sije ya Fali Pupa, kote sije ya Nana Ketchup, sije ya Karim ya nani oyo, ya Niki Menga, mikolo yo mutu aza ko meneje na ba réseaux sociaux, eza Sara Tola. Tolinga te. Tot natalika ka live na lelo ya moko eza deja plus de ba soki 12000 ba tuna live baza 12000 yo za na 6000 oza ko jouer na 6000 ya live na so kutu soki 1500 différence muyina totika biloko wana tokota na ba page ya makambo ya vérité lelo ko nini e soki fali lelo azui Niki Menga lelo na vie na ye. Avantage nini fali ya kozala nango. Ba avantage ne toza kolinga totala. Eloko nini Niki Menga soki azongeli fali
ako memela fali sika na ndenge ya vi, na ndenge ya makambu, ndenge zalaka. Tobo sana teke, nikimenga mutu akabela, apesa pena fali pupa vi, na nivo ya poto. Tobo sana kama kambuana te, po mutu wazala na stabilite na poto, po mutu wazala na stabilite na mboka mikili, ifo zala na ba papie, ifo zala na mikanda, ifo zala na bana. Mutu nana koma na poto te, akoyeba ngondenge nini. Pe batoba zana poto, baebele batika lako zwa mikanda te, batika lako sentegrete, yango bazako koprandri te. Niki menga pesa fali pupa vi na tongo. Wana tobo ya yangote. Fali pena zwa vi ya poto sima ya niki menga la Barcelone. Mutuaza komeneje. Lionel Messi alelo. Ye wana. Apesa bana na ye. Vi na nivo ya poto. Apesa bango mikanda. Me atikala jame kolobela yangote. Atikala jame kolobela makambuana. Mutu wa azalaka discrete na makambu ye. Aza mutu alingaka ba visibilite te. Aza mutu ya kalme. Aza ko travaye na sese. Kompare na mwasi ya na ketchup. Mutu wa yaka neka na loenge. Ye aza mutu ya ba rezo sosyo. Mutu ya ba snapchat biloko ya boye. Yango za ko kontrekare ma ba siksi ya fali ipupa. Fali mutu wa buwa kisaka mapasa te. Mapasa baza batu oyo mutu wa sakana kana bango te. Bimela bana. Sakana na bana, bana wana bazaba benediksyo. Tala mniki menga kaka na ndenge ya za. Apre kenza aza kopete kaka bolingo. Aza kopete babote kaka. Abote liyo, tala bana kitoko. Bana basi kitoko. Lelo abimisi abote yope ba mapasa. Sika mwasi ya boye. Ba boneri ya boye. Soki osololi na libanda ero za kolobela bana na yo. Mingi za lakabana oyo boti na nanakecha. Nanakecha peteza kabana oyo oboti na nikimenga bana basi wana. Bango bato lobela katro libanda. Seke fierte na yonyoso izepa bana wana. Bana wana, bana ya nikimenga. Sika ifo ba respect oyo, ba wari oba eri baza kufinga. Ba wari oyo baza bilobela, ifo ba pesa respect na mutu oyo apesa yo vi. Mutu oyo apesa opena makambu na nivo ya poto. Ifo batu baza lakape ba rekonesa na makambu ya boye. Po na nga nikimenga penda abongina fali ipupa. So kibotali swenta ibo ya mwana mwasi wana. Botene fasona yako seka. Fosena yako solo la bozo santiri ke mwana mwasi oyo. Azana ba bagage ba kapasite intelektuele moko na kachi wana. Mutu azana maturite, azana esprit ya koyeba ete. Mobali na ye aza star. Ye musala na ye fwa jere bana. Bana pe bazo tanga bie. Baza ba dever ngodete. Baza ko keni na klase bie. Babisu baza ko sili sa klase. Se sa Valeri ya mwana mwasi roza ko tala. Azo tala kotoyo. Mobali na za star. Star munene. Ye musala na ye sika ko siporte mobali. Ko siporte na makambu na ye. Eza la te makambu wa ko bundaka. Ye denge ba bundaka na ketchup. Chaque fois ko bunda ko swana. Mekotoyo eza place falia zwa ka stabilite. Place ya nani nikimenga eza place ya stabilite ya fali ipupa. Soki lelo falia za fali, se grâce ya nikimenga muta kabela ye, apesa ye pifo, apesa ye ba papie, akabela ye penami kanana nivu apoto. Lelo soki falia zo kende kwenda vutuka, eza grâce ya ba papie wana. Soki lelo toza kolobazaki na Dubai. Auti Dubai, lobi ya ke Etazini, eza grasa ba papie oyo, nikimenga kabela ye. Azui mobali nanga zwa. Afula kie deja ne bandeli. Sika mwasi ya boye, omona ba swa diza moko boye, bako te la kae na ba mua eloko moko boye abiente. Ezo ko pesa propriete te, mwana mwasi ya nikimenga ayebi Valeri ya mobali na ye. Yango sika, batonyo subaza koloba, je suis niki. En tout cas, coup de chapeau, bazako comprendre capacité à moi na moi siwana, bazako comprendre force à moi na moi siwana pembeni ya nani ya fali ipupa. Botika ba divagation, botika ba embryema ya pamba, botika ba tuba vivre vie na bango. Nana ketchup, sala moye nyoso, okende kosenga pardon na makamu nyoso sala na via ya fali. Tamusa ko limbisa yo po zape mama ya bana na ye. Bo ko kontinye ko akobanda kufute la yo. Kufute lo ba mwa mbongo par mwa me. Tika ka meme.
Niki menga a jouire, a sepela na bolingo na epo apesa yo deja ken. Apesa yo kenza. Apesa yo pena ta yako, yako, yako enjoy, yako vivre. Lele komitana ye, s'il vous plaît, pesa yo petana ya sepela. Ciao.